Oyo aréserve billet, mais azolinga aréserve mwasi ya moninga. Après kokanga na efundra manoir, c'est regrettable. Après concert oyo bokabwani, bairresponsable. Donc je pense que non, na baage tozala nango, il faut yeba koprendre, kosepana na responsabilité, koluka makambo ya kotrope bavoisi bemaka, esalaka mpe bien te. Donc wana message na mpo eteka billet yango. Ezala naloba. Nano mwasi akangi photo yango nde message na mpo. Zela nano, zela naloba nano. Yo ozesaka combien de fois? Donc message omoni opesa yango wana, moto apesa vine ekomi kena yo boyaka bapike bordi, totika bapike oyo bordi. Est-ce zela nano, est ngai nalobi natai koma motu so nabike moto akanga poto na mwasi na manoir, est-ce natai koma motu? Mais siko eza sikoyo ye, yo sikoyo yo, est-ce message pene oteka bi yango wana toza bon. Sama. Bon, Bagaulois, tosomba billet, tosisi te, tosomba babillet. Naloba ou bien naloba? To continue, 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 baobi, continue na. Sama, naloba to natika? Puisque nayebi no te, nayebi. Azolinga oloba te mpasi okobimisa eloko wana, azolinga oloba te. Donc voilà. Bosalaka promotion omela te. Donc voilà. Ozano ye. Omoni, ntango tozoloba makambo ya billet, tolobaka ebele lokola basi te, tolobaka ebele lokola basi te, parce que ekomamaka so ekomaka mapapa Herve awa boye na baanalyse ebele. Mais so Manda atie concert, Kofi atie concert, bokimi mbangu, bokosomba billet, mais ya Ferre awa bokendaka te. Oyo ata na koposte Ferre, opostaka kutu Ferre te. Donc onga na kolobake non, tosomba babillet na bato baza na bato bazoréclame, bato ya Masasa basomba babillet. Oui, nga naza d'accord, naza d'accord. Soki tosanga babelvet, tosanga na batisha, tosomba babillet, tosomba wana. Nga na koboya te, ozolanda, na koboya te. Nakozwa mpe mbongo wana, nasangisi na voice, etindi eye nango poto. Donc c'est normal. Donc onga na wasa mwana otinde pa nani obi osangisa? Nzela nano, sama sikoyo mabe na yo ndenge soki na naloba likambo, omonaka mabe. Soki naloba likambo, omoni mabe, natangi komba. Yo olobi non, bodi, yo olobi osangisa babillet na bavoice, ko bavoice yango otinda yango, eyanza yango na billet, ekoki banke na babillet, bavoice yango. Sikoyo ntango yo olobi ke basangisa mbongo, mbongo oyepa nani? Mais mbongo boza na place oyo bokotindela mbongo. Mais sikoyo est-ce Basoki banini, baplateforme ekoma ya kotindela mbongo so. Zela nano. Bodi. Est-ce zela nano. Nga mpe naza na France, natindi mbongo mpa na nganga na billet, osala eloko te, naza na France. So oza na Voilà, toza na bamwe awa, bafacilita tout nyonso te, eyaka na nzela na internet, voice eyaka na WhatsApp, mbongo okosala, okokodi, otindi na. Voice siko okotindela nani? Voice wana okotindela nani mpona na divulgue yango? Sarma, tolobela nano, tika nakende nano, puisque namoni, je pense ozokalenga trop, ozolanda, ozokalenga trop. Yo okolinga ata mbwenga, nga naloba boye: bafamille, tosomba babillet, tolanda bato mosusu te baya komata na bapanel awa. Alobi ebele, alobi ebele, mais parfois bana na conseil ya papa Herve oya te. E les Gaulois, tosangana, bato bakende pa Toto Promo, bokende, bokende pa Toto Promo, azosala, afaire partie na bato basalaka promotion. Nga naza d'accord, bokende pa Toto Promo, bokende, bolanda live luka, bolanda, abotapote mpe oyo mpe amoni aza libre, atinda cadeau na atindi. So batindi nga cadeau, batindi nga fleur, so batindi moto mosusu, okomi nango keto. So batindi ema fleur, eza keto, eza moto encouragement apesi motu ti. Loba makambo na yo, loba. Yango mpe nazoba makambo na nga, natanga nde kombo te, ozolanda, natanga kombo te. Baodi zala bakiselo mobe, omoi eloko olobi ya bato basombaka te wana. Nga na concert ya ing bapere vers Bruxelles. Est ce que bozokosana kino bato wana mpe bato wana bato wana bosoutenaka Junior, bosoutenaka mpe bato wana, bobosanaka bato wana mpe mo babalukaka lelo baatili net baza. So moto apesi avis na ye na sens wana, ati na sens po ozalaka. Eza soutien, papa, yo. Sama, zela nano, yo yoba ani. Baza live ekomi kokale déjà, botindi alobi na sens wana, bondi. Sarah, zela, ok, ça va, merci. Yo ozobake yo batindaki babaluka, yo banda kosoutenir Loka ti Loka mpe baluka ti, mais ozalaka mpe bale bantango banda osoutenir Loka, banda bateka babaluka. Na soutenir Excusez-moi, s'il vous plaît, les Gaulois. Ndenge toza na panel awa, nani asali réservation? Parce que bozoloba ebele sans action. Nani asali réservation? Sauf Sarma, sauf Sarma, sauf Sarma. Donc arrêtez de parler beaucoup. Bozosomba billet te, kaka koloba, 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 koloba. Bosala ba réservation. Merci, Mama André. Ah, Sarma, ozoyoka sala réservation, papa. Ozokata maloba ebele. Yo na père double, bozowela soki nini, nani amani bino misato bosombi nano babipe te. Junior, bobimisaka makambo oyo obiki Elizabeth yo contrôle live mpo omona wabela kutu. Mama André pose mama, omoni sikoyo bokiti Mama André. Mama André apose. Mama André nanta okitisa ye. Bakitisa Mama André. Okitisa Mama André aza te. Donc na bana nanga na famille sa mazela nasisa na oloba na famille, tolanda bilandalanda te, tosomba na biso babillet le 9 awa. Okitisi live, tala bato bauti na 70, bakomi vraiment na 50. Live na mati na 80, mais ta place bodi. Ozolanda, ozolanda. Iye ovandika na panel, oyano mpe concert, ozovandika na panel, ozovandavanda kaka. Awa na famille naza na message moko awa, pardon. Eza le 9 awa, ntango billet ekofungwama, oyo bazalaka vrai, baza concentré na papa Hervé, osantika jour wana le 9 bazala concentré. Eza na bato mosusu. Bokosaka Ferre. Bango bazoyela baanalyse o toza kongolo o kuna o Tracy. Non, toza na billet. Bino bato ya bareproche, bacritique, bozela nano après babillet, bongo boya bocritique nano, d'accord? Mais toza na babillet, toza na babillet le 9 wana. Osombi billet te, koya te na live kodéranger bato. Nga nde na osala live lemo bande na osala live oyo akoya na dérangement na panel na nga, oyo akoya dérangement na panel epai ya Irma, oyo akoya na dérangement oyo na parlement nga mona osi charge na ye wana. Bango vérité eza message nano passé la famille. Baodinaka message. Ozolanda? Na message, na message. Ntango toko le 9 wana, les Gaulois tozala focus. Eza na bato mosusu bakobenga na baprivé, bafunga balive mpo baya koreproche bato o non, nini boye, analyse boye o tout ça. Non, toza na ta Trésor Kongolo te, toza na ta ya salle na bien. Mama André. Oyo akoya na bareproche, Mama André Mati awa tuni nani aza na billet. D'autres personnes bakangi micro, d'autres personnes bazoloba, bato mosusu bavandi na se. Nazoloba général na bato baza na se. Le 9, oza na billet te, oya te komata na live na nga. Oya même oza grand frère, lek nani, famille, ne venez pas dans mon live wana na bango vérité. Oya kodistraire ngai. Oloba maloba na yo bien, il faut loba ngo na français: soki ne venez pas de mon live, po opesa yango sens. Bon, di tokoya te, c'est bon, ok. Nalobi na ngai général, nalobi na ngai, ozolanda, koya na Ok, c'est bon, kasi. Ntango Merci. Salut, salut Bordi, na spécial mon combat. Nalobi moi vraiment ma stratégie ne beaucoup ma stratégie, je vais plus m'attaquer au neutre entre guillemets. Donc je vais plus m'attaquer, appeler les gens qui sont non gaulois dans mes promotions, on a ça là pour acheter le billet. C'est cet genre de personnes que je veux plus attaquer parce que Gaulois, déjà, sur un Gaulois, oyebi que Ferre un concert le 4, oyebi que il faut ba billet etekama esombama pe. Donc, c'est personnellement, na batu oyo yo, ba Gaulois to lingra lingra te wana, moi je veux plus m'attaquer à eux par rapport ya vente ya billet. Et puis aussi, j'allais dire quelque chose. Biso oyo tokota na ba live, sorry, makela bana. Biso tokota na ba live awa, toyebaki makambo ba live te. Moi, j'ai imité Sandra Christina na makambo ba live. Pourquoi? Parce que j'ai bien voulu ko-aider artiste na nga na promotion dans tout le secteur. Alors kosala live eza pasi, hein? En tout cas bato basalaka bapanel, en tout cas vraiment nazalaka vraiment na estime na bino ya makasi. Alors ce que je dirais, biso challenge ezalaka mpe ya pasi te. Na sens nini? Okoki kaka kotia mwa musique na yo, ozotambola, to video moko ya kala otie. Et mpe bato bapanel baza plus bapanéliste de communiquer aussi na sens mosusu, na sens inverse. Pourquoi? Parce que so tokangami kaka na likambo moko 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 moko, tala sikoyo comme bato mingi oyo bazali bazwi suspension pendant quelque temps, ils peuvent aussi communiquer na moyen ya kosala mwa spot publicitaire. Asali que non, le billet comme ça, tokoteka babillet boye. Moi aussi, je le fais deux fois. Okamati, obwaki yango na TikTok, na TikTok wana akokanga neti ya korestreindre yo te, parce que eza forme moko mpe ya communication oyo tie. Donc essaye de expliquer. Olinga ko expliquer na live, tu peux aussi essayer de expliquer ça boye na bato mpo bayeba comment aller dans le site Accor Arena pour acheter le billet. Donc il faut koluka bastratégie kaka ebele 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 ebele, surtout mpona bapanéliste. Bosalela biso sikoyo oyo etangami bachallenge to communication na ndenge mpenza ke non, okoza ata na ndako, ozwi kiti, ovandi mpenza bien, makambo nga koloba, mpo TikTok apesa biso ntina 10 minutes ya kosala message. Donc olobi yango na forme sur ya message, otage surtout te kokotage. J'insiste plus sur ça. Bato oyo basala na visibilité ebele, en l'occurrence ndeti babiso oyo, soki osali eloko moko bongo, otie hashtag.